il faut pas comprendre d'abord place au maître spirituel il a ndo quitter. Maître spirituel azan do quitter. Maître spirituel azaka kamoto oyo ayebi ko sala art mystique. Tout le grand prophète oyo bino comme ça ba prophète nga na benga maître spirituel, bazalai ba maître spirituel ba alai ba religieux te. Parce que Moïse a tika lo sala judaïsme te. Tango akeyinde na sima na ye batu batika lo sala judaïsme. Jésus-Christ a tika la ko sala christianisme te. Tango akeyi batu bazui doctrine na yende ba ko sala oui, natanga la Bible makasi. Yo o définir Bible lo lengeni. Ngana yebi que Bible eza na religion te. Bible eza ba religieux te parce que Bible eza livre ya ba maître spirituel. Benga égrégore. Égrégore eli ko la kisa croyance moko boye oyo biso nyonso to sangisi pona eloko moko. Parce que mokili eza infini et outi na moins l'infini et qui na plus l'infini et si la te. Parce que Pierre pas banda ozela yeso azonga. Si akufa yeso azonga te. Donc biso pe to okufa to ozela ozonga te donc ezamba moko eloko moko boye eza plagiat. Qu'est-ce que fait que pasteur a comme pédé? Mais quand on peut expliquer balandi à chaque télévision, pasteur mais azara pédé. C'est dû à quoi condition? Esprit à déguisement d'abord. Condition pourquoi? Pour multiplier pouvoir. Il faut au tout sa phase na phase. So toute ces phase na phase courir ya makasi. Pour nzambe. Oui, nzamba sala biso moins na plus. Biso to ba plus mi bali basi ba moins. To sangana po to sala eloko moko boy to tondisa univers. Alors, mobali aza plus swinga na mobali la comme ke na mobali donc comme plus c'est que pouvoir et saline. Vu que bazaba chrétien basa la Bible trop, ils ont la science moko ils ont na sima ya Torah, hein, Ancien Testament, ba bengi yango Kabbale. Na ba kabbaliste ndo mo na bosa la. Il faut au tout sa phase na phase. So toutes ces phases na phase courir ya makasi. Pour nzambe, oui nzambe. Kokende lifelo, to kokende paradis eza sujet moko un peu trop complexe. Mutali boso Adam ti lelo. Non akota lo la te ponan basambisa batute. Donc eza sujet moko boye to confondre ba thème te. Bible est parlé na langage humain pour expliquer batu. Na koyoka yo moko dia oyo ba Congo ba bengaka chez sa famille et tout comme ça. Yo au définir en lolengeni. C'est pas basakata ba benga ngo mbonzime. Eloko mbongo ya famille. Eza pouvoir, eza différent na ba kisi oyo mutu ake ko simba po azwa. Kodia eza eloko moko boye uti pa ba ancêtre. Batu basalaka ignorance wana ya lobake kodi bimisa mbongo. Kodi bimisa mbongo te. Kodia epesaka mutu chance par rapport ya musala par exemple wa commerçant. Ozana kodia commerce na yo ebanda ko exceller kaka. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Bozale belé bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote balamio c'est chez Biso TV. Oui malamu na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko na na pesi moyini nanga mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Belé bokota la biso mokene mubimba na pesi bino mbote. Merci na confiance na ndenge bopona chez Biso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Merci mingi na ba abonné na biso tout oyo ba benga biso pona ba remarque, ba idée pour l'évolution ya chaîne oyo chez Biso Télévision. Merci mingi na sponsor nanga officiel oyo apesa biso succès, élévation, apesi santé, apesi famille, apesi kimia, Jésus-Christ de Nazareth, il y a un sponsor officiel ya chez Biso Télévision. Merci mingi na orphelinat vida ozali ko sunga bana bitike balia ba mena ba sepela. Ba bolingo to sunga bana wana na quelque chose yo moto muté malamu benga mama Emily Seti na numéro na ye to bengi ngai na kopesa numéro ya mama Emily po ete bana wana bazanga ndoko kolia te. Merci na ndeko Chris pour la prise de vue du côté réalisation na moni Elias et puis Linige Mosolo. Baneko ba bolingo lelo to koloba makambo itali spiritualité to koloba mwa mingi bato ba bengi ba to pesa bango différence ya kodia na porte-monnaie magique parce que il y a des bateaux qui bakendaka bakekoluka bakisi babeli maboma bato so ya kodi pe toyoki ke bato so bakufaka na famille ko évoluer te
Yongo toluki muntu maître spirituel mais comme ameka un peu ko expliquer biso mozindo ya makambo na ndenga mabete s'il vous plaît parce que biso todaka awa pona ko informer bino na ba réalité o le kana mboka parce que ba jeune belé batengami ba komi ko bela mabomba ba ki koluka ba kisi raison pour laquelle to bengi pe muto ya spiritualité ameka ko répondre à mito to tuna na émission lelo police de star papa na pesi mbote mbote mingi ndeko chic na bengo nani maître spirituel nganga Olinga Komonini, Angelo. En fait, maître spirituel, ça me va déjà bien. Mais Kombo Nanga, Seigneur Uranus le Grand. Seigneur? Oui, Seigneur Uranus. Seigneur Uranus, parce que Naza maître de maître, donc Naza maître Oyabimisipe, ba maître belé. Dans le coup, la bango babenga ba maître, bango babenga anga maître, donc Naza Seigneur. Tu es Seigneur moko Jésus-Christ, papa. Et d'abord, tout d'abord, eza ignorance moko batu basalaka. Kolobake Seigneur et la kisinzambe eza faux et archi faux. Seigneur ni kolobake. Seigneur li kolobaka ka maître de maître. Seigneur. Seigneur. Au mona kenatango akala même basi banda obenga mibali na bango ba Seigneur. Lelo tozana ba cardinal ndeti ba cardinal monsengo babenga ke monseigneur. Donc Seigneur et la kisinzambe te la kisika maître moko azana suprématie moko boye moins élévation spirituelle na eza mo makasi donc. Yo sanzo la kanani okumisa kanani na spiritualité. Kimbangu, église des Noirs, bouddhiste. Ngala sambelaka le tout dans le tout. Le tout dans le tout elingi koloba tata mokeli. Oya keli le Dieu créateur. Le Dieu créateur. Ndenge baike babengaka. Parce que yende azali nyonso na kati ya nyonso. Il n'y a rien hormis lui. Na kati na ye malamu ezali na kati na ye pe mabe ezali. Nde wana ngala vénéraka. Est-ce que au s'attendra un jour que kokufa au keneli felo ndenge biso bana nzambe to ba ke sengeli ko sa bolamu po okende ko vana pembeni ya tata yo le blago nini ambuto kota na mozindo ya sujet na biso ya lelo kokufa d'abord existate sauf que mutu a changé ka vie alongwe la vie ou a qui vivre la vie mususu na ndenge nini papa ça ko embrier biso s'il vous plaît nazo embrier te na expliquer eza lo quoi notion ya papillon il faut longwa mbinzo akoma papillon après comme papillon akufi akena le lointain wana eza na cadre ya nyama mais na cadre ya mutu azali composé na ba corps toza na corps oyo eza matériel corps oyo eza matériel ezomonana na corps oyo ezali éthérique oyo eza na kati oyo emonana te alors corps wana babenga yango énergie ekufa te échangeaka ba forme telle une siève lokola nzete eboti mbuma wana ekwei mbuma bamoni yango ekwei mais vitamine ezala na kati wana ekufa te ekomi ko nourrir lisusu nzete donc asalaka kaka changement de cycle alors par là kolobaka kokende lifelo to kokende paradis eza sujet moko un peu trop complexe o bato belé ba comprendre te parce que ce tolobi moto une fois kende lola na yoka ba chrétien to bato basambela baloba jugement dernièrement bo ezali o bato nyonso ba okufa donc jusque là moto no akota lola te tozo quoi exemple ndeti ya moto liboso Adam ti lelo non akota lola te pona basambisa bato te donc eza sujet moko boye to confondre ba thème te Bible est parlé na langage humain pour expliquer batou par rapport à la réalité au biso to vivre là parce que ce bandio lo ba lumière moko boye leki boye et kota ki na kata cosmos moko batou ba comprendre te batou pour ba comprendre il faut ba pesa exemple o eza na kati ya mokili par exemple ba okelo ba Adam liaki arbre de la kombuma ya arbre de la connaissance du bien et du mal mais so to lo bito luka mbuma wana na mokili ezala te to lo bani ezala ki manga or Adam a frôlé connaissance moko boye oyo esali ke akoma nzambe donc akoma nzambe parce que mutu azalaki ko détenir connaissance du bien et du mal ezalaki ka nzambe donc eza moi biloko mo ya bo namoni mama toke mo mulai na mituna mais tozonga na mo mkesima na ma oyo na matali kodia yo kopesa ngo signification nini na koyoka yo mo kodia oyo ba Congo ba bengaka richesse à famille et tout comme ça yo au définir en lolengini. Oui, kodia eza terme oyo ba Congo ba bengaka mais eza moi partout na presque bikolo nyonso ndeti pa basakata ba benga ngo mbonzime eloko mbongo ya famille eza pouvoir eza différent na ba kisi oyo mutu ake ko simba po azwa kodia eza eloko mo boye uti pa ba ancêtre basangana ki na bolingo souci ya libota bazwe eloko mo boye ba sacraliser yango batie chance na bango batie bénédiction na bango ebele baza kutu tango mosusu
ba sacrifier ba vie na baoka po bazwa énergie na bango ba tia yango po eloko wana esunga ka famille. Donc na kati ya code ya moi je vois rien de mal na kati na yango parce que n'importe qui na zo yango te. Eza eloko eza destiné ba pesa yango mutu boye longwe na famille boye basili famille wana famille mususu azu yango donc eza eloko mo bon. Sikoyo conséquence nango eza nini parce que tango eko longwa eko pesa mbongo. Ye munani yako pesa mbongo na code ya wana ezalaka nani qui donne de l'argent. Et ça la technique ça la maneni ba on va te sacrifier. Bakina nini nini mais comme ko fungola mo mukeko. Batu basalaka ignorance wana ya lobaki code ebimisa mbongo. Code ebimisa mbongo te. Code ya epesaka mutu chance par rapport ya musala par exemple wa commerçant. Ozana code ya commerce na yo ebanda ko exceller kaka. Donc musala na yo ebando sala makaka donc il bofulu kisami koya en revanche yo il faut honorer sa famille. Il faut beaucoup la famille okipa ka famille bien bango nyonso bazala bien donc mutu alela te na kati ya famille. Code eko koma dangereux tango batu bakomi kolula jalousie tango ye ndeni ni kaka bango nde basaela yango à ce moment là batu bakomi koyo luka biso ba maître spirituel to sala nini toyi ba code ya wana ezalaki tango mosusu na libumu ya mwana liboso mwana mibale alobi te mama ya mwana mibale ye alobi te bango pe bawumeli nango nga na posa mwana na ngazwa yango à ce moment là tango bokomi koyiba yango bo détourner yango na volonté première au ancêtre batikaki yango à ce moment là pour ancêtre ton basala ki on bazana eloko basala yango batu bayebi mwa makambo bamboka baomona tango mosusu bakozo jouer moko lokwa ngando bazwi mukwa ya mutu bakotisi na munoko bakangi kitendi ya rouge donc basacré aliaka lisusu batute du coup tango yoko ya koluka ozwa yango il faut olongola ne wana oyo ba ancêtre bachaki donc munoko ne komi polele nde par là code komi kolia bato donc code ya eza bilo mo ya bongo et bandi kolia pe na famille tout le monde a famille mususu mama sana kodia omona ke famille mobimba eza ye akunda aka ebibembe ye na famille ka ye mutabonga omona ba milibangi ba obima ba voyu ba kobima ba bota aka na lipango ya famille mais ba yebike bana ndengo na ba moya mobali asonga la famille et soki wana so comme na niveau na seke eza nini eloko wana ezo sala mape trop na kati ya ba famille eza na bato misusu eza azana code ya te mais batali ke yende mutu atangi ton musu mwa mingi yende mutu azana mwa étoile ya richesse il faut na famille ba se sacrifier ba sala ba cérémonie moko boye po bazwa chance ya bana nyonso bazana kati ya famille ba pesa ye des raisons pour laquelle au monde na famille on a musu batu babela maboma to mayele koka bangote baza batu mo boye lokola barata donc bazwi chance nyonso to au monde na bana basi na kati ya famille wana basala aka kindumba ezana mama moko boye oyo encadra ka bango tonganda kwa munene bango nyonso bavanda ka me bango basala ka kindumba ye moko abota te donc bazwa ko bota na ye na ba chance ya bana na famille bazwa yango po ba pesa ye asali sa famille au moment oyo ye azo kipe lisu famille te bato oyo basangana ki po no pesa ba énergie na bango wana ba balukela ye nde ba oluka basala ba makambo boye po ba pinir ye mais sikoyo esprit nini oyo isala en sorte que muta fuluka na kodia ezaka kombo esprit na na kombo et sala makalolenge nini eza énergie ya bato ebele basangani d'abord bato il faut ba comprendre concept ya esprit eza na ba concept ebele concept ya esprit mususu ekoki ozala mental ya bato ebele mental na biso nde tosangani to raisonner eloko moko et créer force moko babenga égrégore égrégore elikolakisa croyance moko boye oyo biso nyonso tosangisi pona eloko moko vike totie tomona ngo exemple na kati ya Égypte antique bato babandaki kosala basali veau d'or na bango to basali nzete na bango bango nde basali yango vike bazwi énergie na bango na pensée na bango nyonso batie na kati na yango au moment wana nzete wana to statue wana ekomi kosalela bango pe ba miracle parce que batie croyance na bango bakodi ya siko eza bongo tandis que toza pe na ba esprit oyo tata mokeli ndenga akelaki bato akelaki pe milimo ndeti babiso toza déjà bato moko boye na lobango mingi toza ba être matériel te auto vivre vie spirituelle toza nde ba être spirituel oyo toyaka ko vivre expérience matérielle poto kolisa niveau na biso et élévation poto zonga na rang ya liboso oyo tata mokili alingela e biso toza par là siko ba esprit ba komi donc pona kodia ezate ke esprit moko bo abatami na simalango eza force donc pouvoir oyo bon ancêtre basangani moko mibale misatu ba pesi eza lokola bazwi nzungu ya bokoko
basaki nango balobi batumbi bakati basoso basali bamakambo ebele ebele basakrango batie énergie na bango dans ce cas ekomi kosalela bango makambo. Mais sikoyo autour bamwa elo mo etikenga mwa moke soki neti par exemple tozwi nzete mo bato bandi kobondela nzete wana mpe makambo ekomi osalama esprit nini wana esalaka en sorte que nzete wana ezwa pouvoir betela biso expliquer biso phénomène wana eza d'abord comment eza yango na lobi eza égrégore eza esprit universel donc esprit ya univers na kati ya mokili to wana microcosme na macrocosme eli koloba grand univers na petit univers eza biso po biso pe to ba univers makambu nyonso eza na kati ya univers eza na kati ya mutu oyo nyonso eza na kati ya mutu eza na kati ya univers siko na kati ya univers wana ezalaka déjà na pensée na yango ezalaka na état de conscience nango oyo esalaka raison pour laquelle même ba prière à bato misusu ezalaka exaucé parce que à côté na kati ya dimension moko boye il y a univers oyo univers ekomi ko fournir donc quand tu travailles sur l'univers yebaka univers pe ça yo différence na okope ça lelo bato ba travailler makasi hein ndé slogan il faut travailler dur c'est faux. So bato babande ko travailler dur nde bato bazwaka tant mususu ba famille ebelembe babotama ba pauvreté po banda ba kokololo na bango ba travailler fort nzoka nde ba travailler avec amour soko o sa eloko wana avec amour omona ke eloko wana pe musala na wana eko créer égrégore moko bo ezongisela yo en retour ba sacrifice oyo pesa ki pona yango donc c'est un peu comme ça. Mais sikoyo na matière au Italie par exemple il y a des nzete pe dans l'esprit na kati ya esprit na kati ya nzete nyonso na kati ya être vivant nyonso esprit moko aza na kati na yango parce que na kati ya mai milimo ya mai bazali ndenge bambisi baza na mai ba milimo ya mai pe oyo bavandaka na mai bazali wana eza nanu oyo eza naturel oyo tata mokeli asala na kati ya zamba pe ezali alors ba esprit artificiel oyo tokomi kobenga lokola ba vampire hein totiango na terme wana ba vampire eza molimo ya mutu oyo awa mais au lieu amata asala ascension te amati te esprit na ye komi kotelengana na kati ya univers du coup batu bakomi ko invoquer et komi ko kolisa pe pouvoir na ye na kati ya monde spirituel akomi coincé wana akangami wana bandaki salelo to mona ba mengu bazalaki batu ba vivai loko ya biso maintenant ou bakei na monde spirituel na place ba kende ba juger bango pour ba leka chemin na bango évolution na bango ba ya ozonga na incarnation ba komi du coup bloqué to ba komi bloqué ba komi ko invoquer bango du coup ba komi esprit puissant to za le quoi lelo ba to ba ça ba gagner dangereux ba zo invoquer Mobutu ba comment invoquer Bruce Lee ba comment invoquer Johnny Walker ce sont des personnes qui ont vécu mais ba komi bloqué na niveau astral na kati niveau astral au lieu ba zonga na monde spirituel ba comité baza bloqué ce qu'on a niveau astral et biso le quoi to yeba e batona ba alai puissant to comité msu ko benga bango ya le quoi nde to benga bakoko na biso bazalaki awa metango ba kei na mukili wana biso tozo aider bango te ba évoluer biso to komi ko invoquer bango du coup ba komi ba prisonnier ya ko travailler les biso donc c'est comme ça nde o mona ba esprit bazo mususu exemple mususu eza o mona na mai o mai o ezala na bilima mai o ezala kana milimo mabe esala makande nini mwana mwasi azuizemi posemi eza de être humain azuizemi alongoli yango ake kobwaka na kati ya mai wana molimo ya mwana wana or que soit tozongi na maloba il y a le grand créateur o ya pesa et pas ya bato alobi mutu ako vivre pendant 120 ans bon mutu sko na une année akufi moi ke molimo na ye etelenga na kati ya mokili pendant 120 ans na kati ya 120 ans wana sikoyo soki akutani na bato oyo bapesi ye chance te ya okende bato bazolela na kombo na ye baonyonga na kombo na ye du coup esprit wana ekangami na kati ya se ekomi baluka nde omonaka noko na biso akufa nakutana ye ne na zando ngaku nakutana ye na mama leki na place boye mais akufa esprit na ye ekete donc c'est un peu ça. Mais sikoyo tokena mwa moke na mambo etali kodia par exemple sacrifice wana bato bakufaka wana na sacrifice bainda kosala misala wapi et puis bakendaka wapi so na bango pe ezalaka nini sacrifice bato il faut ba longola na mutu na bango tokeni na sacrifice ndengo lobi eza na ka oyo par exemple ba longoli kodia na place oyo ezala destiné na yango bakeni yango epa ya mutu oyo ezala destiné na ete du coup kodia komi kolia bato wana sikoyo kodia komi kolia bango po bango il faut ba ki travailler na monde spirituel pour ba payer sa bénéfice parce que nyonso ebanda na spirituel avec ya na physique na matériel et là nyonso avant osala yango il faut uta na kati ya pensée na yo za connecté directement na esprit na yo donc au moins même artiste avant dessiner
Et bandana na kati ya mutu. Na kati ya mutu, na kati ya pensée, na ya moni est vraiment comme boya sale yango. De même, na musicien va commencer mbol faut yele na lokwa o babenga inspiration. Ndenge moko na makambo nyonso. Makambo bandana mukili ya molimo. Alors tant bazongisa bato na mukili ya molimo, eza parce que ba travailler dur. Na kati ya mukili ya molimo po bazwa chance wana to bénédiction na basani. Batinde la mutu. Le vivant na ye au monde asko affaire nyonso osala ezoke liboso. Mais biso ba chrétien peut na croyance moko que un jour mwana nzamba kozongaka akiko bongisa biso esika. Pourtant akoya aya ju biso tokende kopema. Siko mutu lokola ba musulman batu ya église des noirs nzamba osaba so muso batu nyonso parce que biso ba chrétien to nima bon. Yo eloko elobela ko nini? Nga nayebi que mwana ya nzambe ndingo zoloba wana na langage wana ke akoya akokita na kati ya mokili eza conception monga ya mona ngo trop bizarre parce que koloba ke esprit ya vérité mwana ya nzambe nde na uta oyebisa o Bible elobi langage moko humain. Langage il faut te comprendre. Pour te comprendre il faut te yeba que Jésus eza représenté lokola esprit de vérité. Et esprit de vérité déjà il y a mutunyo soit comment comprendre mutunyo soit comment clair mutunyo soit donc déjà il y a la kata mokili et mutu akokende voyage na yepe mutu akoya kozonga lisusu parce que mokili eza infini et outi na moins l'infini que ti na plus l'infini et si la te parce que Pierre pa banda ozela yesu azonga ti akufa yesu azonga te donc biso pe to okufa to ozela ozonga te donc ezamba moko eloko mo bo eza plagiat. Voilà, to continuer l'émission Mitune Zali, mais si ko yo ba oyo ba to ba comment ba Bible, la Bible. Vous t'en avez? Oui, natanga la Bible makasi. Yo o définir Bible lo lengeni. Ngana yebi que Bible eza na religion te. Bible eza ba religieux monté parce que Bible eza livre ya ba maître spirituel. Bah il faut pas comprendre d'abord place au maître spirituel il a ksindo quitter. Maître spirituel azan do kité. Maître spirituel azaka kamoto oyo ayebi kosala art mystique. Nakata art mystique wana malamu iza mabe iza tel un dieu. Un dieu c'est yenda créer arbre de la connaissance du bien et du mal. Nakati ya moto iza la côté sombre na côté partie lumineuse. Arbre de la connaissance du bien et du mal. Nakati ya moto bonzambe izali pe satana izali. Satana o batu bakenda olukate bakanga ba chaîne babwa bisika bikauki chaque jour te akata ba chaîne. Wanate satana o eza na kati ya mutu nde mutu il faut luka abunda na ye atika oyiba atika kofinga atika kotonga atika koenvier atika jalousie satana wana o azala na kati ya mutu ko maître spirituel aza mutu yo ayebi connaissance wana et grâce ya connaissance wana loko asali communion na univers akomi na facilité eloko nyonso yo osenga to eloko kosala eloko wana epesa melaye. Alors par rapport à question na ona bosani kutu ezalaki question que ezalaki lisuni na otuna la Bible sur la Bible siko eyaki par rapport ya ba maître spirituel omona que tout le grand prophète o bino bokomi sa ba prophète nga na benga maître spirituel bazalai ba maître spirituel ba alai ba religieux te parce que Moïse atikala sala judaïsme te tango akeinde na sima na ye batu batikala sala judaïsme Jésus Christ atikala ko sala christianisme te tango akei batu bazui doctrine na inde ba ko sala Bouddha atikala sala religion comme bouddhisme te batu batikali ba isme wana batu nde babakisa yango donc batu wana bazalaki kaka ba maître spirituel déjà yoka Jésus na Bible ba bengi prophète babando bengi ka maître et c'était comme ça batu wana ba ala na église te banda otambola na nzela ba ola kisa batu nzela ba opesa batu ba makambo po batu ba fongwa mana ba esprit et c'était comme ça ba osa ba miracle ba osa ba makambo oyo il faut ba aider batu. Ok, mais sikoyo alors Bible sikoyo ngala tanga kayango étant que livre wana ya ba grand maître oyo ba grand maître elboso ba lay puissant makasi bazwaki PV bazwaki révélation bazwaki nini pona ko tambusa mokili. Alors les loso to komi kozwa Bible to kangiango kakate eza buku la biso ba chrétien to komo beta sko libanda parce que ba juif ba judaïste ba chrétien te soit bolongola Torah bo pesa bango bino otikala na Nouveau Testament. Chrétien comme sambela iloko o sengezo ya na passe piaka mbongo eko mona na te nde place ba jeune belé ba tuna kinga
Papa chic, okolo be maman metali ba porte-monnaie magique te. Maman abenga kinga pona mwana na ye akendaki kozwa porte-monnaie magique. Mwana ye abe liboma. Mais ngana ko expliquer biso porte-monnaie magique wana ezana e uta na wapi. Porte-monnaie magique eza appareil moko boye d'abord et utaka na kati ya monde des esprits. To pe na kati ya monde de la biso ba sacré. Ba monde des esprits. Monde ezaka sokoza wa okufi. Mais monde oyo kende wana tango okufa tango nzoto ekufa ezonga na monde oyo eza na voile oyo bamona yango kaka ilfo koma bande moko boye nde molimo eza na kati ya mutu ya na kati ya voile monde wana monde des esprits dont je parle monde oyo biso nyonso to utaka avant to ya awa parce que ba monde eza ba dimension astrale ezali ba dimension spirituelle eza niveau par niveau eza alors eloko wana eutaka tango mususu maître okiozo porte-monnaie moko boye asali par exemple ya maboko na ye a invoqué esprit moko par exemple to pe sande exemple ya maman dieu de l'argent to pour na ba oyo ba benga ka porte-monnaie angélique malgré ça existe pas vraiment azui abengi abundia seigneur abundia to archange abundia ange abundia abata si énergie na ye na sima na yango du coup entité wana akomi ko sala mbongo po mutu wana a vivre bien. Donc akomi kocha mbongo na kati ya eloko wana po mutu wana a vivre mais mingi eza ba mbongo oyo kaka mutu azalaka nango déjà mutu mususu deya na kati ya destin na ye ndenga yaki mission na ye terrestre boye balobi non mutu il faut vivre 45 ans na 45 ans na il faut azwa mbongo na 25 ans na 25 ans banda 10 ans ti avant koma 25 ans kembi trop akomi na 23 ans lobi te nga na kokaliso vie ote fona luka maître spirituel na ki nazwa eloko tango koyazwa eloko tozwi kaka eloko ezalaki na 25 ans to pusi yango pembeni na ye parce que mutu nyonso na kati ya mokili aza na kuna ye ya montant oyo ya olia eli koloba nini eli koloba ke so lelo to obeta makambu na mbongo c'est parce que bénédiction ya mutu ekoma converti na mbongo. OK. Mutu akolia 18 tonnes ya ngombe or que lelo po olia ngombe il faut za na mbongo ya osomba ngombe. Bazui siko mbongo ya bangombe wana bangombe wana ba convertir yango na monnaie ba convertir wana ba makambo wana bazui siko ba pesio. C'est comme ça que ça fonctionne. Okay. Et na kati ya batu peto wana batu bazana ba dur karma azana étoile ya mbongo te na vie na ye. Du coup il faut créer les siko force moko boye oye bando sala ke alongwa na kati ya difficulté wana. Oui batu babotama pene belé azana karma moko ya mabe il faut souffrir trop na vie bazali mutunye sauter aya il faut la bourgeois parce que équilibre ya monde et ça là et qui est bien te on a auto yebiso que malamu il faut la mabe il faut zala ce batunye so bakomi ba patron nani okesa ila muninga bilanga ce batunye so bakomi ba patron nani oluka banda okumba baninga donc il faut équilibrer za batu bazala na échelon oyo aza milliardaire oyo aza millionnaire oyo aza duc oyo aza na classe donc il faut za bon mais sikoyo neti mwana abelaki liboma wana mwana wa abelaki liboma maman na kotala biso conseil nyo opesa na bana modèle wana bana d'abord isa erreur moko boy na moni pas ba jeune trop ba jeune bazo lula mwa mingi ko lula mingi ko ke pas maître spirituel et mabete basenga ka jamais eloko elekio na niveau na pesa exemple par exemple ngande na vandi bo mutabenga maître naza imposa porte-monnaie magique et bimisa $10,000 par jour. Question le fona tout na yo na vie yo moko simba non combien o so $10,000 aux ala pena pied sur terre. Il faut calculer ça pendant 6 mois, il faut calculer ce que $10,000 fois 10 ça fait combien? Fois 1 mois. Ce que pendant 6 mois, combien na combien? Yo moko na vie na yo tu gagnes combien? Et là ko po ezala so yebo beta balete ko kesimba ki sa balete. Parce que et la musaka ka ande na uta kolobe loko yo zala na yango et la mu e bimisi yango mutu mswa okyo zala ki ande na lupemba ya larme jalousie bakindo kia famille ba makambo ebele bakangai ba bloqué du coup biso to bundeli étoile on esalini ezongi c'est comme ça poto za pe na bato bana ba chance mbongo mais maboko na bango etoboka ata simbi mbongo ya ndenyo sa na ngo elo to mona yimo akomo vanda raisonner mais ngala sali na mbongo ni na dépenser on de niti mbongo esili kabwe maboko toboka donc bakoti sa distraction moko boepo à saisir à vivre bourgeoisie te toi vivre bonheur te azala heureux te ezala mutu msusu azui mbongo kaka boye ata zala na projet ande bache molimo akwiti na mutu et c'est comme ça donc c'est comme ça que ça fonctionne ko bana wana
d'abord naopesa mwana wana conseil mingi te, mais naopesa maître bandeko maître spirituel conseil. Soki mutu aye kosala musala epa na yo avant ozwa makambo moko boyo pesa ye, il faut osala d'abord consultation pour yeba état d'âme ya mutu wana. Hein? Oui, il faut yeba état d'âme ya mutu. d'âme? Oui, oui. Nde na otolo ba makambo karma awo ezala batu misusu tamsu ancêtre na bango avant kufa pardonna betali solo. Ezala famille mususu koko na bango azala andoki. Abanda protéger famille azokende chasse akoma kato mususu lion akangi banyama aye nango na mboka batu balie du coup azoboma kama mutu moko to mibale mais na baane ya bekar ya baane mais famille bamoni ke moi batu bazokufa bamoni o mabe bazui koko na bango wana babeti jusqu'à ce que babomi koko wana vakata molimo alobi bino bobominga po bojuger ke kindoki eza mabe donc na lignée ya famille nanga oyo okendezwa kindoki aokufa ndenga na salini na kufa du coup famille wana bakomi soki akesimba kisi bo il faut retourer ya so akesimba kisi bo il faut akufa yango wana ba maître spirituel baza na droit avant ba bandopesa mutu charge il faut ba yeba nanu état d'âme na ye ba yeba niveau ya degré spiritualité ya ba ancêtre na ye soki eza na place moko bo bachaki blocage maître aza spirituel ayebi ndeni o sala po asenga ba ancêtre wana pardon ba fongola mwana na nzela Ah, makamuza na ba spiritualité oyo. Mais la bandi Chris boni kuna to baksa mandamu. OK, dans les bons. Mais sikoyo na mametali spiritualité. Le to moni bato bakoti bikota kota. Ba pasteur mingi pe ba neto yokaki ba pasteur mingi pe ba yo mona yo. Ba ya kozwa nini pa ina. Opesa la nini? na kati ya ba pasteur mingi bazoluka célébrité po azwa Le célébrité pasteur a bien pe bazali. bon wana na yebite ngana on amona te bazoluka célébrité po azwa célébrité il faut à prophétiser faut amona donc dans wana to loba d'abord il y a consultation il faut amona pour à prophétiser batu nde batu baoya il faut akweisa batu po bango ba se limiter wana mukiende bayaka koyekola po biso to na connaissance ebele bayaka koyekola kabale juif vu que baza ba chrétien ba ça la Bible trop ils ont la science moko ils ont na sima ya Torah hein, ancien testament ba bengi yango kabale na kat ba kabbaliste ndo mona ba osala ba exorcisme osala musala amoni pe asali musala mingi baoya o baoya ko se limiter kaka pesanga na mona pesanga na kweisa yango zo mona ke amoni likambu bien mais pour asili sango et comme problème yango pe comme ça ba msupe ba koma ba PD. Qu'est-ce qui fait que pasteur a comme PD? Mais quand on peut expliquer il y a chez télévision pasteur mais azara PD. C'est dû à quoi condition? Esprit à déguisement d'abord. Batu bazo sala ba makambo msusu na ignorance. Ake kozwa eloko moko boye oyo ye azana miso omona yango te. Eloko wana tango yo zana ngo na pesa exemple mutu aye tango msusu ake et pas un maître ya mabe apesi eloko mo ya mabe. Eloko wana so ekomi olia batu na famille. Batu ba moni ke batu ba komo kufa na famille. Bake batalisa ba omona esprit wana te ba omona yondo za porteur ya esprit wana. Alors esprit wana peut influencer ka batu misusu ça dépend ya ba esprit po ba esprit baza catégorie par catégorie. Ba esprit mabe soki o sa la ba commission na ba makambo wana. Mingi eza condition. Condition pourquoi? Pour on multiplier pouvoir, il faut au tout sa phase na phase. So tout si phase na phase courir ya makasi. Pour nzambe oui nzamba sala biso moins na plus. Biso to ba plus mibali basi ba moins. To sangana po to sala eloko moko boy to tondisa univers. Alors mobali aza plus swinga na mobali na komo ke na mobali donc to comme plus c'est que pouvoir et salini. Et mati makasi mingi ba oui na sens wana. Vrai sens dans repena ngona. Pour na tondisa pouvoir. Ah d'accord, je comprends. To comme na suka ba retenir ni na mayenyo sur to lobby lelo. Il faut pas retenir que d'abord ba maître spirituel toza bandeko na bino. Ko tozo lukato aider bino kaka na makambo etali ba difficulté au bozana yango parce que bino tango bo juge biso mabe ye moko tata mokili acha biso na mokili na mayelo apesa biso alingai tozala po nyonso il faut ezana kati ya mokili mutu nyonso azana ba problème o etali makambo molimo nde na loba kaka so ozoki pota kende pa monganga tonga yo mais soki omoni ke makambo wana obundani na ngo ndenge nyonso na ndenge ya molimo ozwi solution te contacter biso na plus 243 81 60 64 212 plus 243 81 60 64 212 komi tungisa te oza musika oza pembeni na Kinshasa to yambaka batu partout to sala ka makambo partout pe to sala ka nyonso merci beaucoup benga moto na nzambe
Merci beaucoup na ndenge de invitation na biso to tout éclaircir biso sur Kodia et puis porte-monnaie magique. Merci na sponsor nanga officiel hein, donc Jésus-Christ de Nazareth. Ça va y avoir à modouter Karayi. Tukutani mbalasi. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya chez Biso TV oui malamu na mission na bino réponse à nos questions yande ko na bino napesi moyini nanga mbote moyini bonjour moyini nanga bonsoir.